Bonjour peuple congolais. Bote na bino nyonso. Eza pasi. Na moment oyo mokili mobimba toana pasi. Toana kati ya bandaku eza pasi. Nayebi ndenge koloba te c'est très difficile pour tout le monde. Lamkana tongo ozo ka nombre ya bato bazo kufa. Ozo ka nombre ya bato oyo bakomi contaminer, ozo ka nombre ya bato oyo bazali na ba soins intensifs. Donc c'est très difficile. Bandeko na ngai vraiment franchement na minute oyo to apenza eza pasi. Na koleka juste pour un petit message pour ba peuple congolais, pour tous les Africains qui sont au pays. Lelo awa nde bato bazokufa mingi awa na Europe nde bato bazokufa ebele. Afrique eza nombre ebele te comme na poto, mais nazoyebisa na bandeko na ngai oyo boza na Afrique, oyo boza na Congo, na mboka na ngai na Congo, oyo bayela bino ba vaccin. Faut même pas accepter les vaccins. Bon dima ba vaccin wana te, parce que normalement il faut ba non vaccin wana na Italie parce qu'il y a plus de morts. Il faut avoir un vaccin en Espagne, il faut avoir un vaccin en France, il faut avoir un vaccin en Belgique, il faut avoir un vaccin en Europe, il faut avoir en Amérique, parce que plus de morts ils sont en Amérique, ils sont en Asie, ils sont en Europe. Comment on peut avoir un vaccin en Afrique? C'est louche. Tous les Africains, il ne faut même pas accepter les vaccins là. Il ne faut même pas accepter. Il faut commencer les vaccins ici en Europe. Parce qu'ici en Europe, il y a plus de morts. Il faut commencer ici en Asie, il faut commencer en Amérique, il faut commencer en Europe, pas en Afrique. Les Africains ba kobaïta. Les Africains ba kobaïta. Ba ke banda vaccin en Afrique, pourquoi? Awa nde, awa. Na Italie, comme il y a 10 000 morts. So, aucun en France, aucun en Espagne, ne parle même pas. Comme il y a aux États-Unis, ça ne va pas. Alors, il y a un vaccin en Afrique, les peuples africains. Il faut s'élever, il faut ouvrir les yeux. Il n'y a même pas. Il y a vacciner le Congo. Ceux qui ont moutu, ils ont bien été pour la corona oyo. Okoko mela Congo bololo, okoko lia ai, chloroquine to zako mela na bomwana soki malaria ezuyo. Okoko mela chloroquine, ça va. O baya na vaccin, o baya ko vacciner bino, bondi mangote. Pas question. Peuple africain aza kobaite. Peuple africain, bazwa virus ya sida babwaka na Afrique, to silate. Bazwa virus ya Ebola na Afrique. Siko corona yango sikoyo eko kanga bango mo ba occidentaux. Bien sûr to kokondi mangote parce que ça fait mal. Batape bandeko na biso. Mais il faut pas commencer les vaccins en Afrique, non. Ba africain baza ba kobaite. Non. Toi ba kobaite. Bandeko na nga boza na Congo bondi mangote. Bondi mangote ba na vaccin na Congo pour ba ko vacciner bino. Biso nyos a toza na passe. Et ça, monde entier, bien sûr. Mais il faut commencer d'abord là où il y a plus de morts. Il faut pas que nous awa. En Italie, il y a 10 000 morts. Maintenant, on peut savoir un vaccin. En Espagne, on peut savoir un vaccin. En France, on peut savoir un vaccin. En Amérique, en New York, là où il y a plus de contamination. En Kuna, on peut savoir un vaccin. En Afrique, Afrique, bon dimangote. Ba pesa ba vaccin empoisonné belé en Afrique, peuple africain. Il faut ouvrir les yeux.
kondima vaccin te na Congo bondima ngo te bana Kin bondima ngo te bana Lubumbashi Kisangani partout bondima ngo te na Afrique ba vaccin wana pwani makobanda vaccin wana awa na poto te fa na ka vaccin wana na Kinshasa baba nango na Afrique non il faut pas bondima ngo te coronavirus il y a plus de morts awa en Europe il y a plus de morts en Asie, en Amérique. Il faut pas banana nous vaccin wana babandango awa na Europe, babanda vaccin wana na Asie, nazo répéter. Babandango na Amérique. Po batu akufi belé, bakufi na poto, batu bakufi belé na Asie, batu bakufi belé na Amérique, batu bakufi belé na Europe na Afrique te, bako banda vaccin en Afrique te. Bandeko nanga ba africain, bandeko nanga ba congolais, bandeko nangai o bozana Kinshasa, o ba ina vaccin bino wana mulongo abana, comme bozaka na bino pele mo ba naïve. Allez ozui bana ba ki vaccin, toke ko faire vacciner bana, toke ne ko zo vaccin. Non, pas question. Pas question, il faut pas accepter. Normalement mundele fa bana no vaccin awa. Abana vaccin awa en Europe. Abana ko vacciner awa parce que awa nde bakufi belé na Italie 10 000 morts. Allez bakei bake na Espagne il y a plus de morts. Allez bake na France nde batu bazokufi belé bake na Amérique kuna bake na New York batu bazokufi belé kuna bakene ko vacciner bango bako bandaka na Afrique nante. Pour Afrique là-bas il y a pas beaucoup de morts. Babandango na nu awa biso tozali awa biso nde to ana besoin nango awa. Maman ozala Kinshasa mwana okopesa ye boko mela Congo bololo ezana ba ai boko kolia boko chloroquine leto zaki bana mike so malaria zuyo to ndako mela chloroquine eko bomezo boma virus wana ezate ba la bino na Congo allez comme bino bozala ka ba eli bino vaccin ali bino nyonso botandami mulongo bokufa deja kala na banzala na banini nzala peza virus mnene ti nzala eza virus mnene baila bino basaki ya loso baila bino ba carton miliki ba futela bino bandaku ba tia bino à l'aise baila bino vaccin te baila bino vaccin de ba ko boma bino bo accepter yango te bondi mango ata mukete biso nyonso to ana kati ya pasi tozana bandaku ça fait presque 2 semaines to ana kati ya bandaku to bimaka te to biku to mukolo to bimaka te nzambe kaka azolakisa munene na ye nzambe azolakisa munene na ye na banza na bino bato ya gouvernement ya Congo bokomona munene ya nzambe totala bino kaka ndenge ezolekana coronavirus azokipe te aokota na ndaku ya aokota na royaume ni akoti tina kati ya royaume akoti azokota tie pa ba roi azopona te tie pa ba ministre azokota yango nzambe azolakisa munene na ye ke azali nzambe toza na attitude de prière toyeba na kobanga nzambe parce que tokomi na temps de la fin oyo tomonaki bakoma na apocalypse yango africain aza kobai te baafricain baza bakobai te mpo bayela bino vaccin wana nanu bake bandango na liboso na Afrique. Pourquoi babandango na Italie na Italie nde kuna bato bakufi ebele bakende nango bamemango na Espagne bamemango na Asie bamemango na Amérique kuna bato bakufi ebele. Pourquoi baya na onka na Afrique toboyi te eza malade ça veut dire que ezoboma mais babanda na Afrique te babanda na liboso epa na bango moko po bango bakreaki yango babanda ngona ne pa na bango moko soki basilisi epa na bango moko nde balobi bon sikoyo awa tokita siko na Afrique na bino bobandi koto bato bakufi ebele te malmo bolingi boya nango na nini na Afrique ata bino moko ata kutu komonela bato yango Afrique kondimango te virus ya sida babwakaki yango na babwaki yango na Afrique e balukelaki bango nyonso babwaki ebola na Afrique nano esili te so oke na Afrique susu eza na virus ya makasi koleka lokwa ya nzala eza te nzala ezoboma virus ya makasi lokola ya nzala eza te batindele bino basaki ya loso bapesaki bino babi bon to assurer bino voilà po pesa mtu vaccin faut pesa biloko ya kolia ti bayela bino kambala moko vaccin na Afrique c'est tous les peuples congolais po bino bozala na bino bindima ndima
Le bakoyela bino balobi bon vaccin yango ezobikisa mbala mo botanda bilongo na bana bozwa ngo te yango na ngana le kaka pona loba biso nyonso toza na bandako nzambe abatela mabota nyonso na epidémie oyo ezoleka oyo eza nzambe azolakisa monene na ye ke azali nzambe parce que ezopona te ezokota ke pa babola te ezokota tina ba royaume ekoti na palais royal virus ezokota na bandaka ba ministre ezokota na bandaka ba président ezokota tozotala bango tango yango oyo ya kofukamela nzambe tango yango oyo ya koyeba nzambe tango yango oyo nzambe alakisi monene na ye ozala ministre ozala roi ozala reine ozala na mbongo ozala je sais pas célèbre ou nani biso nyonso na minute oyo ndenge moko peuple congolais nzambe azala na bino message nazalaki ya kopesa bino yango wana bato boza na Congo bondima vaccin wana te bondima ngo te baba nanu awa liboso epa na bango parce que awa epa na bango nde bato bakufi mingi alors oyo nazalaki nango ya koloba yango wana message alors nzambe abatela bino na mabota nyonso merci mingi